Te Gentiny aza expert na echec. Pourquoi? Azalaka président Imana. Asani sans vision. Souffrir. Or toyebi eh, Moïse Katumbi président Mazembe. Toyebi place akomisa Mazembe. Général Tango Fort président Vita. Toyebi place akomisa Vita. Mukuna président Renaissance. Toyebi esika Mukuna akomisaki. Sikoyo ya sala nini na Imana? Ok, c'est bon, eleki. Ake na province ya Mai Ndombe. Abotisi guerre ya Yumbi. Yumbi. Yumbi epelaka moto. Eh, bato bakomobomana. Après Yumbi aye Kisasa. Échec total. Kinshasa n'a jamais connu un gouverneur oyo a échoué boye. Gentiny Ngobila. Oui. Soki nazalaki ministre ya culture, lobi na ntongo mbala moko nafongoli audience na yamba Ferre. Esalami te jusque là. Te, baministre na biso bayebi nango eloko baoluka te. Bango bayaka wana mpo basinyaka mikanda, bambongo ebimaka, bazo ba, voilà. Mais eloko Ferre azosala, il doit être le premier. Na bandi aza moto ya liboso. Oyebi na mboka, il faut kopesa bavaleur na bapatrimoine, il faut kopesa bavaleur na biloko ya mboka. Tala bajoueur na biso ebele, soki Léopard ezobeta match, debout Congolais, bakangi minoko. Bamosusu omona aobeta monoko kopepeleke, ayebi hymne national te. Mais tala babrésil, bango tout sikoyo. Même s'il y a pas na Portugal ba Cristiano. Bango tu baoyemba. Cela veut dire hymne national babokolela yango bana, mwana azokola nango na monoko. Hymne national ezali nzembo oyo mboka mobimba faut yeba. Bacomédien wana basalaka promotion ya musique. Omona, je donne un exemple, Malewa ebima, basali théâtre moko, Malewa epusi album. Ozo comprendre? Donc bacomédien baza pour beaucoup na réussite ya bachanson ebele na mboka oyo. Ngai naza na banzembo mosusu nayeba yango kaka mpo ebetaka na ntango théâtre Muyombe Gauche esalamaka. Nayoka yango trop na théâtre Muyombe Gauche, etikala nga. Ozo comprendre? Alors bamusicien, esprit wana ya respect mutuel entre bango na bacomédien, faut bazala nango. Bango balinga kozwa bacomédien ondire ke bangamba na bango. Garçon lokola Ken, so bakangi ye, toloba nde nini? Journaliste, bakanga journaliste te. Garçon lokola Ken. Bandeko mosusu baloba mpe liberté d'expression ya presse nde ekomi. Liberté d'expression, to comprendre yango te na contre pub, to confondre yango te na moto annonce eloko yo oyo koloba ekozala te pendant ke bafuti mbongo ya salle, baosala promotion. Ye mpe abimisi mwa bapreuve ne moko bazwi na internet, affiche yango na bacommentaire, na batie baminiature ke batie basi na bacroix na badate ya baproduction. Ferre Gola elapa. Nde esika akoki kojustifie yango te, nde esika akosalisa biso. Oyebi, bandeko na ngai, napesaka conseil trop: tokende classe. Bakene wana bakende classe, bakende koyekola. Osasi mpe moto aoloba, omonaki illettré, moto aoloba analphabète. Epai wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Efo Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko, ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama, soki olingi base, awa te. Amiral Chabala, mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama, lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ti na mira bavoisin. Oui, bavoisin Amiral Chamala bamela mai me na tonga. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Les devoirs nous appellent. Bonjour, bonsoir de partout. Ça dépend laquelle vous Nous capter en ce net moment. Bienvenue encore dans votre émission Info Perso. Vous le savez, cette émission est la socioculturelle qui est là pour parler de tout sauf rien. Mesdames et messieurs, j'ai encore le réel plaisir encore de recevoir mon aîné oyo fois. Bon, c'est plaire chaque fois à l'égard de votre émission au nom de Jérémy Yoka, aza parmi bakulutu, moi je le respecte beaucoup parce que bayebi kosala mosala oyo ezo permettre bafrère ebele ya génération biso bazwa baidole. Voilà, restez connectés sur votre émission pour toute cette émission. On va essayer de parler avec lui. Papa, vous le savez, toza na matanga oyo tozo perdre icône, tozo continuer toujours kolobela yango, mama Chako oyo totika biso de cela déjà quelques jours passés. Tokolobela encore pour pouvoir faire quoi là. Vous le savez, l'artiste va se produire au Casino de Paris bientôt. Il a confirmé dimanche passé une émission à Charlie Prince, a précisé aussi à Rosala, à kosala encore une chanson ya hymne national, asala yango clip pour que et permettre bana na biso tozobota oyo baza difficulté ya kocomprendre hymne national, ako ndeti tokobenga lokola remix te, tokobenga yango so nini, toyebi te. Mais on va essayer de parler avec Jérémy Yoka pour faire gola pour la production azobeta Casino de Paris et on va chuter pour toujours na matanga mama Chako oyo information ya malade ekomi lisusu kodétourner d'autres personnes. Bamoloba oyo ayaki myome, balongoli cette myome. Tolandi bamama oyo, bamama alinga basala émission, bacontredit susu artiste comédien oyo asalaki émission mpona alobaki mama Chako akufi na mino te, akufi na myome. Ekomi lokola confusion, ekomi mama Chako akufaki na mino to akufaki na myome. Donc voilà, esali mwa complication. Donc restez connectés sur votre chaîne, on va essayer de partager avec Jérémy Yoka. Là, je dis merci à notre équipe qui travaille vraiment frère Moulin. Merci à vous qui sont là, qui est derrière la caméra. Je vois encore elle, le prof Moïse azo contrôler la machine. Merci à vous, notre chief boss, le vrai et le grand Petro Dallas, JB Koumalou, monsieur très poussant, très humble. Merci vraiment à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Là, je vois Ronsard Massamba, partenaire officiel de cette émission. Merci aussi à vous, Evaris Abdallah, qui me suit depuis ISA, Maman Chouchouna Tatila. Vraie, vraie femme d'affaires depuis Paris, Malia Belgique. Merci pour la Western, merci pour votre conseil. Pour clore, archevêque le Bobo Zéro Fénéa, le seul et unique opérateur économique moko oyo en Afrique centrale, mon vieux Chico, ma belle maman, l'ami personnel des Ferregola, jeu de nuances. Merci pour l'assistance de Suzy d'Or, Maman Paradis qui me suit depuis quelque part. Ils font la biso. On va essayer de parler avec Jérémy Yoko à la voix de bébé. Bonjour Koloto. Ouais, bonjour Amiral Chamala. Nzambe osala yango bongolu, santé eza nango bien, sauf que lobi kisasa moto tosouffraki ye, totamboli makolo mpona décision te, transport te, décision ya gouverneur ezalaki mabe, epercuter retour nango. Donc balobi couvre feu, bato bakota 22 heures, mais 22 heures ekoti bato na baarrêt, transport eza te. Donc ebele transport. Moto na moto akomotya siko prix ya transport na ndenge na ye. Population mosouffrir. Moto mpe nalonga quartier epoke eza ndo bayebisi ye 2000 francs. Ndeko moko auti okomela nga, auti ipene mpo ya Bandal, afutaki na aller 4000 francs, na retour 4500, donc adépassé 8500 mpo akomaka Bandal et puis azonga ndako. Donc comprendre comment bakonzi baomotya peuple na pasi. Tout ça vraiment, est ce que gouvernement azozwa précaution nini? Nayebi comment to population na difficulté de transport quand bazwa bamesure ya bongo na bis ya monene, deux personnes, bis ekotaka 30, baomokota 10, population eza soki ebele, babis yango mpe eza insuffisant. Tala baconséquence. Nalobaka maintes fois, biso nde toyebi Kisasa, baGentiny Ngobila bayebi Kisasa te. Tovandi nao awa, toza na Kasavubu. Gentiny aza na Gombe na bureau na ye na malili, soki abimi azongi ndako na ye na macampagne na malili. Nga na yo, yo outi je crois Bandal, nga nauti Barumbu, c'est-à-dire nde toza lelo, toza 13 heures awa boye, nauti na ntongo ya lelo, nauti Barumbu, nauti Matonge, nauti Masina quartier 1, Njili plutôt quartier 1, et puis naye Kasavubu. Après awa naokenda Gombe. Ozo imaginer, c'est-à-dire que natamboli Kisasa déjà, natamboli déjà une grande partie ya Kisasa. Natamoke Gentiny otambola yango te na kati ya jeep, baleli wa akomi avai na bureau, wa akoti ndako. Soki aye Lemba, aye place ta mosusu bazoinaugurer pont, akomi kota pont wana, bato ya quartier wana bayebisi ye de likambo, mais makambo ezalaki 17, balobi nde de oyo bakoki koloba. Donc bayebi Kisasa te. Alors boyeba problème ya Kisasa te, il faut chercher les leaders d'opinion que nous sommes, topesa bango baidée, balukaka bango mpe baidée te. Ntango bazwaki décision oyo bapubliaki, balobi application yango eza lobi, ngai nalobaki moni applicabilité ya makambo badécision oyo bazwi, en tout cas Kinshasa ekozwa soulèvement populaire. Balongola yango parce que bacomprendre ke bafrôle na soulèvement populaire. C'est important en cas réaction ya population bon. Mais ntango omoni peuple aza lokola mwana, mwana bapesaki conseil, baéduquaka ye, babetaki mpe fimbu. Baliesaka ye, babokolaka ye. Mais soki okomisi mwana lokola mowumbu, soulèvement esalami, mwana akimaka ndako, mwana akoma korépondre parent na ye mabe, parce que amoni oyo aza su mwana te, nakomi nde ntaba. Donc oyo décision oyo gouverneur azwaki naki ye moko alali, alamuki, parce que chef de l'État ntango azwaki badécision, ezalaki badécision oyo bato bamonaki yango eza large, largesse ejoue na kati, ekendaki normal. Mais tozwa mpe baétude ya biloko ebele. Bakangi babar, batiki baéglise. Mpo na église nde corona ekɔta te, mpo tozosambela. Or na Kinshasa, na ndenge ya informel, eloko epesa to misala ebele eza babar. Bar ezofuta d'abord kolo ndako oyo atie si bar, azwaka salaire na fin du mois. Kolo bar azwaka bénéfice na fin du mois. Bato bakoteka na bar bazwaka bénéfice na fin du mois. Déjà kaka chaque jour bar ezalaka na baplace nango, bato bakendaka kose soulager, basokola yango chaque jour. Client boutique eza azolia clé, basombelaki baclean banini chaque jour, mpo il faut basaka mosala wana. Bato batumbaka tige liboso ya bar, mpo ekoma so osali bar na yo, baclient bali ngai na yo, tya tige na ngai ya ye kotya poisson, ozo comprendre? Bato batumbaka biloko wana, tu baperdre baclient, mpo okoyebisa nga te nakende na Shaba sikoyo nakesani soki bar eza na ye na Shaba. Natie mpe poisson, ozo comprendre? Donc bazwi décision moko ebomi bato. Sikoyo ntango bobi église etikala, o oh, basala réduction ya 50%. Ok, Gentili ayebisa biso église lokola ACK eza na combien de bandimi mpo oyebake baa 50%? Mpo kokota na église, okuti 2000 bandimi, pasteur biso te, toaka 4000, toaka 4000, yango nabengisaki 2000, ozomona? Donc bayebi te décision bazwaki. Batiki classe, c'est tout à fait normal, fallait batika classe. Mais tant botiki classe, so corona ngo eza ya solo, bana bazwa yango te. Elingi koloba ke corona, c'est vrai ezali, c'est vrai biso nyokola biso, mais corona eza na impact te na Kisasa. So corona ezalaki na impact ya Kisasa, ndeko na ngai, mais baquartier ezokufa. Tolali, tolamuki, Matonge ekufi. Tolali, tolamuki, Kalamu ekufi. Tolali, tolamuki, Mont Ngafula ekufi. Mais bacommune ezokufa, baquartier ezokufa, baavenue mobimba, okebela avenue mobimba, 8 personnes bakufi, avenue elandi 13. Donc tozala gentil, totika konyokola peuple na nko. Merci beaucoup, Jérémy Yoka. Toujours pas Gentiny Ngobila. Quand tu as parlé Gentiny Ngobila avec moi, Gentiny Ngobila, aza congolais, aza bakino bavanda Kin. Ayebi souffrance ya population. Ayebi souffrance ya population, bandaki kozala na makambo ebele ebele na Kina avant azwa poste wana. Mais ntango lelo akomi kogérer population boye na mibeko oyo population ezosouffrir, pala tokoloba ezaka so ozwi ebonga endi esange bango esprit. Eza teke soki ozwi ebonga. D'abord, Gentiny Ngobila n'est pas kinois, mpo so tala entourage ne, balobaka mona mboka. Mpe trop na ve na biso kimbuta. C'est-à-dire quoi? Gentiny aza kinois te, entourage na déjà balobaka mingi mono ya mboka. Bon, soki ayeki Sasa, ayaki mpo ayaki Kinshasa, oui, c'est tout à fait normal. Mais après koyaki Sasa, akendaki mpe mikili. Kolobaki soki bazwi poste nde basouffre te. Gentiny aza expert na échec. Pourquoi? Azalaka président Imana, asani sans vision. Or toyebi Moïse Katumbi, président Mazembe, toyebi place akomisa Mazembe. Général Tango Fort, président Vita, toyebi place akomisa Vita. Mukuna, président Renaissance, toyebi esika Mukuna akomisaki. Sikoyo yasala nini na Imana? Ok, c'est bon, eleki, ake na province ya Mai Ndombe, abotisi guerre ya Yumbi. Yumbi. Yumbi epelaka moto. Eh, bato bakomobomana. Après Yumbi, aye Kisasa, échec total. Kinshasa n'a jamais connu un gouverneur oyo a échoué boye. Gentiny Ngobila? Oui. Sur Jérémie. Mais papa na ngai, tozala honnête, Kimbuta alaki awa ti vie, tonton vie na biso, kolutu na ngai Kimbembe Mazunga azalaki awa. Bagouverneur baleki na Kisasa, mais tomona échec aboye te. Kumba prince ya la source te. Papa wana kotika na yo, oyebi macadam. En plus de cela, Gentiny aotya baminda na macadam eya théâtre. Minda ezalaka na boulevard Lumumba. En attendant, insécurité eza na baavenue ya kati. Papa, tiela bato minda partout. Kinshasa n'est pas boulevard Lumumba. Po ekoma lokola so bozwi pouvoir fo bobongisaka boulevard. Bango nyonso bayele ekomaka likolo ya boulevard. Mobutu asali boulevard Lumumba. Baoyo baye ba élargir yango. Kabila ye akomisa yango monene. Fatshi aye batie saut de lion. Oh, donc tozalaka na boulevard Lumumba. Na mboka tozalaka na boulevard Lumumba. Mzee Laurent Désiré Kabila ntango ayaki asali boulevard triomphal. Oyo ezalaka te. Ezalaka te. Sikoyo bandeko na ngai, mpo tokozwa banzela sika te. Gentili ake koinaugurer kota Fikini wana, avenue wana babengaka soki Kikwiti, ekita boye, asala nzela. Nzela wana eza ta, c'est-à-dire ezaka awa na awa, et puis so okomi kaka kota mai wana kuna, basala bango eloko te. Et puis koto nzela esila te, misala ekatana. Donc mon pays n'a pas de chance. Notre pays n'a pas de chance. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, c'est lui, Jérémy Yoka. Vraiment, la voix du peuple, il parle vraiment des choses qui est vrai. Kulutu, tofandaka na moke na vava, tobima, toya esika mpena toshite na nyonso oyo ezoleka lelo, parce que tomo bato mo beyango kwa demi confinement, parce que biloko eza arrêté kosalama, mosusu ezongisi ya kobatama, batia biso 15 jours. Est ce que soki 15 jours pene ekoki, mesure oyo etikali kaka boye nde tozomona liko ekomokende déjà, bato bamolela na 15 jours? 15 jours d'abord, bakisa e bango bana mposa tosouffrir ti basango na nko yoka sini, bayebi mpena ke nde eza boye, bato fo bayoka yango. Ozo comprendre? Tala kaka depuis tokoti na pouvoir oyo, eloko nini? Ozaka boye. Prix ya eloko nini ekita te? Nde ezalaka te. Biloko tout emati, na likasu emata, Kongo bololo emata. Maki. Kongo bololo emata. Oyebi bango Kalunga, naleli video ne mabe, atindi mwana kisomba maki. Mwana ye apesaki mwana 250, ndenge ezalaka liki moko 250, mibale 500. Mwana ayebisi ye: "Mama, liki 700 francs." Abi yango soso yango abotaki yango na césarienne, tika na kosomba mwamba. Elingi oloba nini? Il faut to comprendre, elobi ebele. Donc bakosango na nko bana mposa nde biso tokemba. Jérémy Yoka, toshite na makambo ya coronavirus. Quel message okolancer na gouvernement, na population, na oyo nyonso tozosouffrir na? Mpona gouvernement, badémissionne bango tout. Honnêtement parla, batika, bakoki mosala te, batika. Mpona population, tofungola miso, mboka etambolaka boye te. On a remarqué nde population vraiment akoka susu kosala korevendiquer eloko azosouffrir nango te. Marche depuis président na biso actuel azwi pouvoir, bazolelaka na mitema. Toyoki sango na ntiango hier, bazose mobiliser pour que basala marche moko, baloba mpena bakata makambo oyo ya moto moko, parce que corona eza te. Soki earrive, ekeka na échec. Non, peuple akotelema. Omoni, peuple normalement avotaki Fatshi massivement, apesi ye confiance et puis azotalela. Omoni ke peuple motu asengaki ye aboma libala ya FCC CACH. Kaka peuple wana, soki komotala, ah, tobanda oloba ndeko na biso yeyo, tozotika, totala na gouvernement ngo, bawarrior so basala nini. En tout cas, so bakoki te, peuple akotelema na ye. Peuple akotelema. So bakoki te, peuple akotelema. Peuple azotala. Et puis na mambo ezoleka na Est, ndenge Fatshi atelemi mpona situation Est, peuple azotala. Merci beaucoup. Voilà, mesdames et messieurs, vraiment, c'était aussi important de prendre quelques minutes de parler par rapport à cette situation de Covid-19. Ça fait très mal la population. C'est vraiment aussi important. Voilà. Claude Jérémy Yoka. L'artiste Ferre Gola, dimanche passé, avec une émission, un frère, non, Charlie Ponce Ayamba, qui a parlé des choses. Il a confirmé, premièrement, concert aux la Casino de Paris. Il a parlé à koyemba hymne national, ça la clé pour que les canaux RTNC et me permettre na bana oyo bazwa lelo ya biso tozobota ba comprendre hymne national. Un mot par rapport à ça. Soki nazalaki ministre ya culture, lobi na ntongo mbala moko nafongoli audience na yamba Ferre. Esalami te jusque là. Te, baministre na biso bayebi nango eloko baoluka te. Bango bayekaka wana mpo basinyaka mikanda, bambongo ebimaka, bazo voilà. Mais eloko Ferre azosala, il doit être le premier na bandi, aza moto ya liboso. Oyebi, na mboka il faut kopesa bavaleur na bapatrimoine, il faut kopesa bavaleur na biloko ya mboka. Tala bajoueur na biso ebele, soki Léopard ezobeta match, "Debout Congolais", bakangi minoko. Bamosusu omona abeta monoko ko pepe, ayebi hymne national te. Mais tala babrésil, bango tout sikoyo. Même s'il y a pas na Portugal ba Cristiano. Bango tout baoyemba. Ça veut dire hymne national. Babokolela yango bana. Mwana azokola nango na monoko. Hymne national ezali nzembo oyo mboka mobimba faut yeba. Ezali vœu oyo peuple asala na mboka. Ngai nazala na phrase moko, naza amoureux nango na kati ya hymne national. Phrase wana eloba boye: "Dressons nos fronts longtemps courbés et pour de bon prenons le plus bel élan dans la paix." Dressons nos fronts, totombola bambunzu na biso, totombola elongi nde tolobaka fongola miso. Longtemps courbé, donc tolala, mboka elali trop, mboka elali, mboka etambolaka boye te. Et pour les bons, prenons le plus bel élan mpona libela, tozwa directive ya malamu ya kobongisa mboka. Eza malobo ekoki korévolter moto akopapelaki: "Oh, faut tolamuka, totelema." Ta totelemi wana, tokende bongo libela. Bana bayebi yango te. Nakopesa exercice moko lelo, okosala no émission moko boye kaka, tuna bato hymne national na balabala, bato bakoka te. Na stade des Martyrs, solo epa azobeta, population suka kaka "Congo e Congo, Congo", balali wana. Eza te ke po parti wana nde esepelisi ye te, parti akanga yango wana, mwa refrain wana. Donc eloko Ferre alingi asala na bandi, l'État mpenza famisa mbongo na kese na ye, apie mbo e ozala soni so akoti studio na mbongo ya Ferre, asali clip na mbongo na ye moko. Eza soni mpo na Congo. Soki asala yango mpo na mbongo na ye, na mbongo na ye moko, l'État faut récompenser ye ata fois 10, parce que nzembo wana ezali promotion ya hymne national ya mboka. Or Ferre, ntango ayembaka bolingo, bato bayokaka. Ntango akoyemba hymne national, bato baye koyoka nde bamesana koyoka ye. Bato bazokanga baphrase po bato basalaka effort ya koyemba banzembo, bakoyemba banzembo ya Ferre na mongongo na ya kitoko wana. Ntango ozoluka olanda elengi ya mongongo na ye, ozoyoka nzembo mbala moko, ozokanga maloba, et puis moto akoki kozwa conscience na hymne national. Debout Congolais, unis par le sort, unis dans l'effort pour l'indépendance. Nayebi te so bato eloko ya ndenge wana. Vraiment, j'encourage Ferre Gola asala yango, j'encourage. Et l'État, bolanda Ferre na mokongo, bopesa ye bamoyen asala yango. Solo bamoyen koleka oyo alingaka kosalela kama biso bamillion yango, bopesi Ferre 1 million kesala nzembo te. Biso bamillion par rapport bapoche ya badéputé, mpona bajeep badéputé. C'est quoi cela? Bon, l'histoire des musiciens là, moi, qu'est-ce que je vais faire? Tala mboka mobimba, moto azo, mais moi, qu'est-ce que je vais faire des histoires de musique là, le théâtre? Oh, qu'est-ce que je vais faire ça? Un ministre. Mais mokolo ya campagne, akebenga bamusicien ta niveau bato. Voilà, je peux dire quoi, Ferre Gola, c'est un artiste au comme un niveau, si on peut dire, c'est l'artiste au peut être un eloko ya genre oyo alinga sala. Oui, eloko alingi asala, je pense qu'il est le premier. Esalama, esalama te. Et eza très important kopesa makasi, kopesa mayele, kotindika bato bayeba hymne national. Et lokola bafe bavoyage mokili mobimba, mongongo na ekenda partout, nzembo wana mpe ekokota partout, bato bayeba hymne national ya Congo ezalaka ndenge nini. Ekoma mpe baétranger moko bazoyemba "Debout Congolais" très bien. Okamena Sénégalais, "Debout Congolais ini". Eza lokuma mboka. Donc eza très important. En tout cas, nasepeli makasi. Il a confirmé aussi à propos ya production na ya Casino de Paris. Batuni question, toyoka ndeko na biso azolobaka bémission ezala te. Comment fait ntango otala lelo bandeko na mboka bapandisa yango, soit disant bazosala baémission pour parler na production na wabi? Nayokaki nango, natalaki mpango, mais nayebi nini na osukisa na bafrère wana, un mot par rapport. Na comprendre te, na comprendre question. Charles atunaki ye, mais tozotala bandeko na biso oyo bazopesa bainformation concerne oyo kozala te, mais soki ozotala yango, frère abi natalaki, nayokaki mpe yango, mais nayebi ndenge nini na osukisa na bango. Aza papa, aza yaya, aza camarade, aza leki ya bajournaliste. Ayebi ndenge asusa na bango, et puis fasisa na bango, fasisa garçon lokola Ken. Garçon lokola Ken, so bakangi ye, toloba nde nini? Journaliste, bakanga journaliste te. Garçon lokola Ken. Bandeko mosusu baloba mpe liberté d'expression ya presse nde ekomi. Liberté d'expression, to comprendre yango te na contre pub, to confondre yango te na moto annonce eloko yo ekoloba ekozala te pendant ke. Bafuti mbongo ya salle, baosala promotion. Ye mpe abimisi mwa bapreuve ne moko bazwi na internet, affiche yango na bacommentaire, na batie baminiature ke batie basi na bacroix na badate ya baproduction. Ferre Gola elapa. Nde esika akoki kojustifie yango te, nde esika akosalisa biso. Oyebi, bandeko na ngai, napesaka conseil trop: tokende classe. Bakene wana, bakende classe, bakende koyekola. Osasi mpe moto aoloba, omonaki illettré, moto aoloba analphabète. Ozokopa mpona balaki moto azoloba aza mayele te. Bokende classe, bandeko na ngai. Olingi mosala moko boye, balobaka eloko ezopesa mbongo, tiango soin. Alors olingi mosala oyo, oyebi yango te, mais améliore yango ata na classe. Kanga bana bakulutu mosusu, bapesa mwa makanisi, bapesa mwa mayele, bapesa mwa idée. Bo misala danger na buzoba na kati na yo, science eza ta ndambu te, eza pasi. Mais l'autre personne comme ce monsieur là, tolobela kombo, notre frère là, le fait vraiment mona qu'il a comment na motoka, vraiment simba 100 $ facilement, pour lui c'est déjà ekoki. Aza na mwa kombo, koluka koyeba nde bino na niveau boyebi na mona yango eza na mwa importance. Est ce que c'est ça mal assurance ya mosala to ya vie? Omoni, kosimba 100 $ facilement, ngi oloba nini? 100 $ eza eloko te. Et puis après, nga so nasimba 100 $ facilement, na kobeta matolo te, mpo dayere nabetaka matolo te. Vi na bango eza matolo, kotambola mutuka elingi nga nasomba mituka, ye bakabeli ye mutuka. Ozo comprendre nga? Mokili momeyebi. Ozo comprendre? Sikoyo so bakabeli eloko, okomi lolendo. Est-ce ozokoka kosala entretien nango? Omona car 4 place, bomati 8. Bon, nga naza kuna te. Moi, je pense, ce qui est très important, il doit aller à l'école, il doit apprendre pour améliorer. Je l'ai dit en tant que frère, par amour, ayekola mosala. Na ye moko amona ngo nde aza da bongo, eza ekoka mpo na ye. Quelque soit du genre parle, aza na niveau te boye, pour lui, comme il est, c'est ok. Quelque soit il fait des asala n'importe quoi, ba bêtise, tout ce qui va baloba sur lui, pour lui amona yango donc mai na mopepe. Il est déjà, aza na kombo, aza na référence. Non, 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 aza na référence te. Mais lui, il pense peut-être na référence. Mais biso bana bazakari batiaka mpe bakene na kati, batie babino to batie bakene, bapeti école azak. Oui, kouta na école ya Zakari eza eza problème te. Mais après, quand on va classer Jimmy Mukendi, on classe Jérémy Yoka, on met Pasteur Boana, on met Thierry Landou, tu vois, on met David Tsala, tu vois que Baxi Ken Pierre? Je pense pas. Tu vois que Baxi Pacho Refi? Tu vois que Baxi BG Manda? Mais soki bango mibale balobaka, bango nde baa na place. Solo là, non, baza te. Le niveau est trop bas, le niveau. Peselanga Ken mpe na exercice, asala annonce une minute en français, yebisa ye asala yango te. Balisasa donc nde eza wana. Sikoyo boyebi ke nga azala nanga muta polémique. Ça, c'est quoi ça? Natangeli yo bato, natangi awa baclasse Gilles Ngandula, baclasse Nana Mwadi. Eza bana oyo nazakele mo aza na lolendo, ayebi ke bapeti oyo mito efanda. Ozo comprendre ngai? Oyo classele biso bakene mpera, kene mpera. Bana, bana Zakari. Te. Bato biso bacomprendre dans tout. Famille mpe ezalaka ba DG baza, balicencie baza, mais baillettré bazokoka. Garçon oyo akendaka na ntiki ta koma kosuka bakalo soka yo kebanga ndeko ya ministre yebane poussière. Mais grand, grand frère azali ministre, grand frère atali mpena oyo na otie neti kote nini na ministère, akoki kohumilie nga pamba. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez-y comprendre, c'est lui, Jérémy Yoka. Kulutu. Et le haut structure, on a remarqué ces derniers temps, bandeko na biso, ko na biso na bango attaché de presse, parce que tu as déjà tout le temps, tozwa temps ebele ya koexpliquer bato différence ni kozala attaché de presse na kozala fan. Nabakisa na eloko moko, pardon. Tu vois un garçon qu'on appelle Bertin Djonga, azalaki mpe mwana Zacle, bazalaki na bacorefi, bamalanda ngulu. Bango tobenga bana Zacle te, bango bazalaki bamalanda ngulu. Biso nde totravaille na Zakari na rédaction, bango bazalaki bamalanda ngulu. Tuna ye so asala na Lingala facile. Nous, on était à la rédaction, dans la rédaction. Bo bazalaki via asala bémission, nde bango balandaka vie via asala émission na suka ya biso ya obwaka bwaka deux personnes. Travaille na bango te. Ayebi biso komba papier, asala reportage, asala kuna to bazalaki na vie. Asala reportage ne. Donc garçon moko Bertin Djonga, napesi ye mbote. Bango mpe bazali malade na ngulu, mais quand il a compris, akonta baétude na ye. Lelo aza na RTNC, asala baémission kitoko na RTNC 2. Nakutani ne mokosu, nalobi na ye: en tout cas, tu es un garçon à féliciter, otraça chemin na yo par rapport à bino nde bona ozala malade na ngulu, yo se démarqué. Voilà. Merci beaucoup. Tozongi na to sortir mamba faire wana. Lelo on a remarqué ces derniers temps, bandeko na biso bakoma kosala baémission kosoutenir baartiste. Structure ekoma oyo nyonso oyebi, baaffaire basala baémission sur internet okomisa Ferre to mpe kota Fally Ipupa, aza mpe na bandeko na biso bamosala baémission. Structure wana oyo lelo ekomi, bato wana balingaka Ferre, batindaka bandeko wana bamoyena quelque chose pour que badéfendre affaire, pour que bafinga baartiste koto. Tozwi mpe artiste oyo koto, bato na bango basala baémission bakomisa Fally, batinda bafinga bato affaire. Situation wana na musique esiki ko apporter biso quelque chose na musique mpa congolais, pa baartiste mpe Fally mpe Fally Ferre? Non, elingi koloba boye: moi, tant tobanda kokende baclasse, déjà na kati ya école, eza na bacamarade oyo ezalaki ke apesi yo 2000 francs mpo opesi réponse. Vine eza corruption. Eza mpe na bacamarade oyo ezalaki aza na réponse po apesi, faut pie osombelaka 5 glace. Ozo comprendre? Vine eza corruption. Moto akoli ndenge wana, moral na ye ebanda osalisa makambo nde azokanisa te. Akozala azokanisaka eloko eteni liboso eza caméra, mais akokomisa yango ballon mpo bayebisi ye 100 $ eza koto oyo te. Papa oyo te, liboso eza ballon, eza ballon te papa, ya caméra. Ye mpa amona yango caméra, mais alobenga yango ballon mpo bapromettre ye 100 $. Bato batinda balara, batindela ngai na moko mosusu mpo babeta lisolo. Ngai napesaki ye mbongo mpo afinga motu boye, esalama te, po mbongo ekoma kolia eliama, mais ozela injure, esalama te. Kosoutenir un artiste oyo bango bango oloba bazala baattaché de Non, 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 d'ailleurs batika nano badiscours baattaché de presse wana, ekomi soni. Totanga na bakombo oyo bato baattaché de presse baartiste wana: totie babogar, totie banasi, totie badorcas, totie bakile, totie, toki kota Fally, totie bamombaya, totie baken, totie bafrank, totie bademe. Bango wana to oyo bakota Fally, oyo to bafe mosala oyo basala mpona baartiste wana. Artiste akomi na combien de chargé de presse? Nde balobaka. Te, po chargé de communication azalaka moko. Bango babanani? Non, na kati ya bato toza na bato ya bandenge ebele. Na kati wana, nous avons des chronifoiti, c'est-à-dire des gens mal éduqués, baya na bango po bafingafinga bato, bazwa mbongo. Na kati wana, nous avons des journalistes, nous avons des chroniqueurs qui fait la promotion de nos artistes bazali. Bato wana nyonso nanga natangi na deux groupe wana, okotangela biso bachronifoiti na oyo mpena baza na mpe baattaché de presse? Te, lokuta mabe. Ngai omoni internet ekóma mbika, bato bakóma mbika. Mbika, ça veut dire quoi? C'est-à-dire que bakóma na bango ebele. Et puis toyebi, honnêtement, nayebi bato nyonso te, mais je prends un garçon comme Ben Mavembo, un garçon très intelligent, asara mosala bien. Très, vraiment, c'est un garçon très intelligent. D'ailleurs, na proposaki ye une fois télé, télé na ngai bandi na au travail na ye. Un garçon très intelligent. Mais après, il y a aussi Frank Stemay, otanga ekoma Frank Stemay, un garçon très intelligent, il fait bien son travail, asala la promotion Fally. Non, naoka te esika afingi Ferre. Otanga esu banani? Natangi baken, natangi bademe, natangi bamumbaya wana kotoka Fally. Neti Mombaya, honnêtement, nakoyeba eta mosusu na elongi. Il faut nabalisa kombo na elongi. Nayeba kombo kote mosusu, elongi kote mosusu. Siko faut nabalisa yango mpo nayeba, mpo nayebi ndeko nga kuna ndoka sasa. Mombaya azalaka mwana Charles Mombaya. Il faut siko nabalisa elongi na kombo mpo na identifier, sinon na risque nalobi n'importe quoi sans que nayeba mutu. Otanga esu nani? Oui, otanga bakombo te neti Demer mpe nayebi ye te. Ken nayebi ye, Ken nayebi ye, nayebi déjà que c'est un garçon analphabète. Voilà, mesdames et messieurs, allez comprendre na koki. Jérémy. Kosekesekisaka, koseka na nde sika moi si sérieux na maloba na oloba. Naseka wekala fort. Alors, otangi susu? Natangi, natangi Demer, c'est une fille, nayetangi Ken. Vincent Toulouse, Vincent, Vincent. Bon, Vincent, Vincent mpe kombo nayokaka, Vincent Toulouse nayokaka. Batafali batamayele bamo ebele. Bon, yo toyebi bango tout. Nga, honnêtement parlant, na bato soki oza, nayebi elongi, nayebi kombo te. Mosusu nayebaka kombo, nayebi elongi te. Mosusu nayebi mpe elongi na droite, kombo mpe nayebi yango, mais na gauche ce que faut nabalisa mpona mpena koyeba, sinon te naoya oloba n'importe quoi pamba na bakombo bato. Biso kota Ferre, tobandi na Nancy, toye na Dorcas, toye na Nancy Basele. Ah, Nancy Basele wana leki na ngai, wana leki na ngai. To baza kota Ferre oyo bakita artiste koto afa. Répondre yo, Nancy Basele aza leki na ngai, il se débrouille bien. D'ailleurs ngai napesa ye baconseil, ayoka, akenda formation na APIC, to encadré moke na directive et puis tozo continuer na encadrement na ye. Azokende bien, omoni ka se démarquer quand même na mambo ba théâtre da, omonaki lelo na sasa biso. Biso ti émission nasala baartiste. Nzoka ba théâtre, nzoka ba comédien, nzoka ba comédien. Omonaki aujourd'hui so bayi batanga, en tout cas ba ba journaliste so basala biloko ba comédien, en tout cas on va appeler Nancy. Mama Olive kuta abengaki ye, donc tu sens que azokende bien moke moke. Falon bitodi. Moke moke ako améliorer, voilà. Bolokoko, c'est ma jeune sœur, une sœur et quand même intelligente et puis elle est en train d'avancer petit à petit. Na bandi baza babandi mosala kala mingi te, napesaki baconseil de temps en autre mpo wana mibale na ntangi ya babaleki tozala na bango. Na comprendre que Bolokoko à la longue akoexplose soki akontinue kotia sérieux. Na rôle bajouaka pembe na Ferre Gola, bango mibale wana, tant que yo kulutu na bango, nde basalela yango sans kozwa parti po parce que baba pesi nozala na bango, est-ce que sont vraiment ke basala yango na norme mpena ke oyo osoutenir artiste, tozalaka mpona kokitisa artiste oyo quelque soki artiste oyo mpana bavaleur boye, mais osala yango parce que oza na baintérêt moko quelque part? Neti ngai, honnêtement, d'abord bémission tout basalaka, natalaka kaka nyonso te, mais moi moke natala. Moi, j'ai eu à reprocher Nancy Basele, na reproche ye déjà, nabi oh, natali eloko bosali, bosali mabe, kitoko yaya na kobongisa. Déjà qualité moko ya journaliste ezalaka kondima correction, parce que le travail est rédactionnel eza la correction après correction, correction après correction, correction après correction. So ozoyoka bacorrection te, donc mawa trop. Na bango pa Ferre nde basala mosala bango omona. Oui, yango otolobaka ke basalaka kaka promotion ya artiste, voilà. Toshite na Bogar na so nani kombo ekimanga, totiaka moko tombona. Bon, Bogard de la presse, c'est vraiment un garçon nauti ko découvrir il y a pas très longtemps et il a beaucoup de choses à rectifier. Il a beaucoup de choses à rectifier, mais il n'est pas bourrique, ce que j'ai compris. Il y a aussi makambu azala mo baloyenge na ye, mais aloko Ken Piana te. Ken te, différence ni entre bango na Ken okomeka. Pas Ken Piana n'est pas intelligent. Bogard de la presse est intelligent, mais il fait ses choses. Bogard de la presse aloko azakle moni ve zacle, okokanisa amuta loyenge ke baso ye na bigi na fer kodenda. So mpo ye na ndinga omona balaki tete eza wana komeka te, mais so akeno akeno. Te, Bogard de la presse, moi ntango moke navai na ye na, en tout cas na côtoyé, c'est un garçon qui se débrouille bien, donc il a seulement des choses à se rectifier. Aza baloko mike mike, faut ameka korectifier yango parce que l'avenir nous réserve plus. Merci beaucoup. Voilà, mesdames, c'est aussi important de prendre quelques minutes de parler de notre frère parce qu'il y a mosala basalaka, il y a des gens aussi. Sikoyo ngai naza parmi ba rare vieux ya kovanda mpo abeta liso ya baleki, po bavieux bela avandi bela babeta liso ya petit wana, one na fuli ye te, tosola na biso. Coup de chapeau vena kulu. Yango alingako trop. Merci. Kutu oshite na makambo ya matanga. Mama Shako totika biso. Mokili mobimba bayebi mama Shako akufi na mino. Mais une sœur aza artiste comédien, asalaki émission, ezo circuler trop na réseaux sociaux. Elle a parlé, mama Shako akufi na myome, balongoli 7 myome. Ecréé mama na scandale so oyebi te. Hier tozalaki wana, bamama wana batomboki, bazosala baémission ya kanda, babi baoluki bakangisa ye. Pourquoi akoloba makambo bongo oyo eza bongo te? Confusion ekoti na bato ya poto, hôpital bakomoka, hôpital bapesi hôpital raison. Oyebi na nayoki mpasi oyo asali yango, sere yango moye nani? Nani ezokimanga, ezoya, ah, ekoya kaka asala okoti otali na théâtre boyebi. Asala théâtre, bon, ambinga. Aza mwa nzoto amwa chocolat boye. Te, tala nanu, kata nanu, fona tozwa komona ye. Olobi komona ye nani? Miss Lolo, Miss Lolo, c'est un artiste, Miss Lolo. Ah, Miss Lolo, nayebi ye, c'est azalaka mpe na Liss Boy ya Phénomène Esobe et puis voilà. Donc je pense que c'est pas en fait ça l'information, la vraie information, mais aza quand même na, aza quand même na fuite parce que le jour nga nakendaki epa mama Shako mpa na bango, bayebisaki nga ke Azalaki na ye, bamyome na etungisaki ye tu, babilo mwa ndenge wana. Avant makambo alino ebana. Ouais, eza quelque chose etungisaki ye. Naoyeba te ezalaki myome to eloko mosusu, babilo mwa ndenge wana edérangeaki ye, mais eleka nango, opération mpe esila mpe mare azongela nde mpe boulot. Mais après, ntango minu nde ye kodéranger ye, akendaki hôpital sikoyo mpona minu nde akendaki kokufa. Donc mama akufi mpona minu, to tolongwa na esprit ya myome. Mais par là, tu peux dire quoi, Jeremy Yoka, na ntango oyo information ekomi kocirculer, kosa confusion na mito ya bato mosusu, bakanisi alino ekomi so ekomiome, ekomi lokola hôpital ezwi raison ke mama aki na makambo mosusu oyo biso bango bayebeki, bango batraquer kaka lino. Par là, tu peux, quel message okolancer alors? Omoni, makambo mosusu, avant koloba yango, il faut kozwa information malonga. Po biloko soki oloba boye, ememi mpe na justice, hein? Ah, ok, ça va, lokwa yo bando kogérer, mais mama alinga batomboki mabe na bamama. Donc bon, bango mpe bakomisa yango monene te, aza mwana bango. Mpo bokokangisa mutu babia, ça va, yo lokola banda kogérer santé ya mare, yela biso bafiche oyo ya myome. Omoni, aza mwana bango, aza artiste. Kozala artiste elingi eloba te fosala succès ebele. Na bao basala ebele, na bao basala moke, baza baartiste. Bango tu bapesa épice na sauce ya comédie. Nayebi ke aza mwana, aza leki, aza mosika na bango, mais ba batakine ye trop te, esala mpe fo. Vraiment, toshiti na okolo to matanga mama Chako, programme eza toujours continue, ça va sortir, on a parlé de nous les 3 ou les 4. Na nyonso oyo ezoleka lelo, baboyi presse et internet ezwa so image. Nasalaki interview na artiste comédien moko boye, il a parlé, esala bango mpasi. Jusque là, chaîne oyo mama Chako bandi oleka na antenne, nanu bakiti sur le terrain te mpo bazwa image. Nanu mpe balekisi image ya matanga te, ata bayiba nde ezalaka na chaîne ya antenne a même pas koposte photo ya logo nde batiaka artiste akufi na se. Un mot par rapport à ça? Bon, bachaîne bolukaka te. Ya ndo osala nde na antenne a mama Chako, nalobi antenne a ndeti ezosabote. Azali anosala antenne a. Ye na groupe Simba. Sans souci, azali na groupe Sans souci. Kai bachaîne bolingaka te, antenne a, Kingandi TV. La chaîne de référence. Référence bakinois, biso biso nde référence bakinois biso. Mpona nini antenne ati lelo ata video ya matanga eleki no na chaîne wana? Bon, baza na directeur ya programme na bango, baza na baréalisateur na bango, baza na makambo na bango, donc bayeba nde bakosala. Mais on doit quand même rendre hommage na baartiste. Nayoki yango mabe, hein. Photo nde batiaka na na mona artiste akufi, adie artiste intel, rien jusque là. Nayoki na biso TV nde batie photo ya masha. Nayoki yango mabe. Bango antenne yango ezala ya mindele ti. Mindele. Ouais. Mondele ayebaka valeur artiste. Bo bango basala ngo boye ndeni? Nga kamwe, nga kamwe, na kamwe, na kamwe. Baartiste mosusu baye wana, bakati babâche nyonso batiaki na portail wana, babi eza na niveau ya mama Chako te. Mama Chako, faut batieli ye babâche, ecréer bitumba. Ah, yango jour wana oyoka bana moto apesaki ye mbele, akata yango. L'état, l'état aza te. Ata mona wala police momo autre, eza matanga mo 50 artiste, mais eza na laisser aller, kokota, kobima. So ministre ya culture aza, est-ce ministre ya culture esa komi kuna? Ministre ya culture, est-ce esa tindi délégation? Absence ya l'état. L'état yebi kaka kanga mutu na moto, pesa 10 000, moto ati cash te, pesa 10 000. Mais sikoyo absence ya l'état, l'état aza te. Tala, okoloba nini ntongo l'état aza te? Mama Chako, c'est une grande artiste ya mboka, mais l'état ozala te boye, ezosala bien te. Bauti kolandela, bauti koluka ministre, bakende koluka mpona bakotisa dossier par rapport basoutien abe barépondre en semaine prochaine. Semaine prochaine ka bakotekaka jeep badéputé moko, bapesi ye ti bati basombi badéputé, bakoteka mpe moko, bapesi yango, tosali matanga mpo eza 55 000 $. Ekoki nango, 55 000 ekoki nango. Badéputé so babi bazwa bakare te, boteki, boteki jeep anebi molania, bopesi basala bobseka mama nani, po jeep anemi molania. So obengeli baprêtre bayebeli na Kisasa, ya ozwa jeep oyo, opesa biso kaka eya 55 000, pesa biso kaka 50 000, matanga esalami ti. Bolingo ya te na mboka oyo. Toshiti dans tout ce on a parlé, quel résumé kozala po toshiti na koloto? Résumé eza ke Baartiste baza abandonné na triste sort na bango moko. Et puis Gentiny Ngobila akoki mosala te, atika biso, atika Kisasa. Atika Kinshasa. Atika, akoki te. Je le dis vraiment avec mon cœur. Ayebi ke na soutenir ye mingi, mais ntango okoki mosala te, ndeko na ngai, tokotia fanatisme te. Okoki te, tika, akoki te. Question moyeli ngai inga échappé nga kutu. Hans Luzolo asalaki émission mona concerne biso Pamela Shekola. Il a parlé problème des artistes et musiciens. Baartiste et musicien baya bakoke trop jusque là à contrôler bapage Instagram ya baartiste et musicien. Ata artiste moko ta poste Mama Chako leke bango kutu. So artiste musicien akufi, bango bapostaka, baya kaka à traiter baartiste musicien mo baoke trop. Un mot par rapport à ça. Hans Luzolo oza comédien moko na depuis un certain moment omarqué ngai. Osala bacomédie na yo sans force, sans forcer. Oyebi, atikanga bor mona mutu ayebisi momi: "Chéri, même s'il faut danser pour toi, je vais danser." Mwasi abwakela ye soyo, atali bato, atali bato, bamona te. Abi mpona lakisa oyo nalingaka oyo nalie so yango. C'est un grand artiste, c'est un bon. Mais par rapport alors alobi te, Hans, bamusicien baza baorgueil te, baza nde mitema mabe. Mitema mabe, ya. Bande mitema mabe. Omoni, biso nde tovanda boye, tosala promotion baartiste. Bango na tuna bakovanda boye te, babeta maso na biso bien, bakoka te. Ata yebi kosala mosala bien na i alonga devant caméra po afimi biso mutu mabe. Ezala na bango. Bamesana idéologie ya tout jale legal mbongo po omona misalaki na TV boye. Oh, donc Eric Mandala, c'est-à-dire Eric Mandala boss, vraiment boss Eric Mandala, ndenge aza wana, félicitation te. Ayebi ke eloko ekota sikoyo, amonaki azwa 1 minute 30 secondes, abetela nde singa boye jale elongo, abetela bango chaque jour. Bango basala yango te, baza moke. À l'occurrence, je cite Ferre Gola, Bill Clinton, basala yango, Félix Wazekwa, baza moke. Oyo ata na ndenge pena ya nzembo na yo, na nzembo na ye ya dédication ya remercier yo, baza moke. Ferre asalelanga osanki naluka ye, Bill Clinton idem, Félix Wazekwa ndenge moko. Mais les autres eza mpenaka il faut bando beta batour na studio te. Il faut landaka na studio mpo batia yango mpo na présence. Topesa okei, bakolongola mpo jo moyaki na 500. Ozomona bacomédien wana basalaka promotion ya musique. Omona, je donne un exemple, Malewa ebima, basali théâtre moko, Malewa epusi album. Ozo comprendre? Donc bacomédien baza pour beaucoup na réussite ya bachanson ebele na mboka oyo. Ngai naza na banzembo mosusu nayeba yango kaka mpo ebetaka na ntango théâtre Moyombe Gauche esalamaka. Nayoka yango trop na théâtre Moyombe Gauche, etikala nga. Ozo comprendre? Alors bamusicien, esprit wana ya respect mutuel entre bango na bacomédien, fo bazala nango. Bango balinga kozwa bacomédien ondire bangamba na bango, bango kozwa bacomédien ondire ke basima na biso. Or ke na mboka tola bacomédien lokola baesobe, tola bacomédien lokola basaisai. Oyebisanga musicien nini yango abimi, ayebisanga ke naleki saisai, naleki nanga esobe. Non, baza quand même baartiste oyo bavandisi nkombo, basali makambo, baza bastar à danger. Alors na retour, il faut toza misango kombo nano avanda te, atali te, aza sans souci, asepeli na mama. Mama Chako te. Mère wana, pour la première fois une femme asali théâtre, il a donné le meilleur de soi-même. Bato basiliki, baki menace na ndako. Ozo imagine ke moto alongwa mpena, bakoma komenace yo ntina nzela, baya ntina ndako no kobeta mabanga. Rôle kaka. Mpo na rôle ojouaki. Ozo comprendre dimension artiste alataki? C'est-à-dire omoni bapapa Chako baza baartiste oyo asali théâtre, tosali yango nzembo na balabala. Nzembo wana bango bacomédien basala yango te, ekoma pene na balabala mpona motema mabe ya Chako. Chako atindi basassin bango. C'est-à-dire histoire ya théâtre basalaki ekomi nzembo na balabala. Bato babimi libanda: "Chako pena mama Chako." Bato baolela po atindi basa. Ah, paix à son âme, sans souci. Mama Chako. Sans souci, mokili ngonga, paix à son âme. Mpe na âme ya Mama Shako, yango na proposaki, soki bakonzi biso balingaka culture, Gentili Ngobila, mokolo bakotya date ya enterrement ya Mama Shako, 12 heures, topesi mot d'ordre. Yo, mot d'ordre ezaka ya kanga moto akashine, pesa mot d'ordre 12 heures 30. Mutu tu oza na volant, telemisa mutuka. Oza na moto, telemisa moto. Oza na ndako, kanga son ya TV, beta maboko makati. C'est-à-dire mboka bato betika maboko pwa mpona Mama Shako. Mais bino bolobaka ke moto atie cache-nez te, moto akoti bar, moto ameli masanga. Donc mawa trop. Merci beaucoup, Kolo. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Votre mot de la fin, bah, programme yo, bah, dédicace na yo, tout shit pour aujourd'hui. Mot de la fin eza merci na bato baolanda biso. Baye balingi kosollicite ngai beaucoup plus, nasengi kutu bato balingi kolanda nga mingi, bazala na bakende na La Barre Officielle na YouTube, bas'abonner e osalanga bien. Wana eza chaîne na nga moko. Et puis Ebandeli susu là-bas. La Barre Officielle na epele eza L A B A R R, donc ba R mibale na E na suka, Officiel TV. Donc os'abonner kuna, olanda biso. Towana émission mpo tosala kuna, Le Potier, towana. Dans l'émission. Voilà, Le Potier parle. Toza na journal na biso, Communication Facile, et puis mo baidéologie ebele ebele tokocréaka, tokotiaka wana. Et enfin baye balingi kocontacte nga, naza na plus 243 89 52 40 450. Mpo na libanga naboyi kaka mama na mbomba, na mbomba oza na Paris, napesi ye mbote. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin. C'était un réel plaisir de recevoir ce monsieur de Jean-Mi Yoka. Qui comment ce monsieur il a parlé par rapport à tout ce que sur les Kanambo Cannabis. Aussi, vous avez aimé cette émission, mesdames et messieurs. Dis merci, hein, à notre équipe qui travaille vraiment au four et au moulin. Merci à vous, Guissolo, qui est derrière la caméra. Merci aussi à vous et les profs qui contrôlent la machine, le montage. Et merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Là, je vois Ronsa Massamba. Ndenge osala boye, kene mpe nakokoka te. Merci beaucoup, Koloto. Merci aussi à vous, Evaris Abdallah, qui me suit depuis hier. Sans oublier mon vieux Odilo Mampouya. Boutique exemple à suivre. Archevêque Le Bobo, 0 fainéant. On se retrouve à la prochaine pour d'autres invités. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoria Télévision. Au revoir. Epai wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Efo Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka, asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko, ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama, soki olingi base awa te, Amiral Chamala, mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama. Lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin. Oui, bavoisin Amiral Chamala bamela mai me na tonga.